Mbote, ah, papa journaliste. Na lobaki, na lobaka. Pe na lobaki lisusu. Lelo lisusu, nako loba yango kaka, nako lemba ko beta sete na constitution na bisote. Likambweza na biso awa na Congo ezali bozangi botosi ya mobeko likonzi oto bengi constitution. Et constitution esimbi mibeko miso ya mboka po yango nde mobeko likonzi la loi fondamentale. Et mibeko yonyoso esalemi engebene na constitution na biso. Na mboka na biso tozali komona botosi mibeko ezali penza te. Botosi mobeko likonzi constitution ezali penza te. Baye batosaka bazali. Me mingi mingi okomona okanisa ke mbuta beti libaku, me abeti libaku te ezali ndenge ya kanisi kosala. Mboka eza kotambwisama libanda ya constitution eza malamu te. Atako maponomi mabiso, masalami, kolandisama mibeko kasi. Bisika mosusu mobeko elobi, publication ekosalama lolenge boye. Esalamaki lolenge lona te. Yango moni tokomi na kati ya kokoso tobengi crise. Mboka eza na kati ya crise. Na mboka mibeko esengeli eto sama. Pe eto si sama. Ligoloba. Tango moto atosi mibeko te esengeli batelemela ye. Pamba te toza kobika na mboka, toza kovivre kolandisama na alima oyo mibeko epesi. Tango mboka eza kotambwisama kolandisama na lima mibeko epesi te, mboka wana eza kokende kiyendi kiyendi. Bamba te na tongo oya lobi na kosala boye, lobi ya baloli boye, lobi kuna azongisi boye, eza malamu te. Po na ngai botuni lobi consultation eza kobanda. Papa, tango tuna kinga motuna na mbalele ki olobi, soko babengi bino lamuka, boko toko boya kosolola te. Kasi masolo yango, kosolola yango, ekozala ndenge nini. Nani ako bengisa? Bako bengisa moto, moko, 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 toza 80 million d'habitants. Ou bien 80 à 90 millions. Bako benga moko moko moko. Enfant mineur pe azana droit. Parents n'aient pas koko représenté ye. Donc 90 millions. Et gozwa mikolo. Sans aboni. Fona koyoka moutou moko moko moko. Et nanya go bengisa. Bon. Soko bako yamba batu. Mangomba mangomba. Mangomba nini. Les forces vives de la nation. Les forces, papa journaliste, olobaki nini, force principale to nini, olobaki momoko wana. Les grandes formations. Si oyo grande, grande en quoi? Mesure en go. Basi bazwi mesure, o bako mesurer grande formation, ba pesa biso. Papa journaliste, banda makambo yo elobami. Consultation kozala soko concertation consultation concertation nini lisusu ba terme belé to sito yekoli na makambo yo ya koluka kobongisa mboka grande formation ti lelo to yoki nini ba critère nini grande formation comment critère nini oyo bakati na koluka ba grande formation yango grande na tayi ya batu oyo baza kokamba ba batu moko minene milayi to nombre to nini
toyebite. Et ba terme de référence toyoki nanu yangote oza koyeba papa journaliste na mboka oyo tant avant ba élection maponomio ya 2018 et salama mboka na kobunda bunda koluka solution tant wana président Kabila zaaki na pouvoir. Concertation nationale moko et salamaka. Et salamaka, bavanda ki na salemela ki na cité de l'OUA. Et nazo yeba mwana mboka nane Edem Kodjo ayaki pour na facilitation soko na bosanite opposition. Particulièrement président Martin Fayulu position naye a pesaka lobaki to moni ndenge basaleli yango eza limate to kokende te biso ba oyo eside to kende ke na concertation wana te et d'avance to lobaki ndenge basaleli yango mboka eza na problème. Président Oyo Azo Konza, Denga Azo Memela Mboka, on dirait à Lingi Kosai Saba élection te, alors to Lingi Bongote, et Sengeli Masolo Makota. Et Ye a Bengisaki, Yende a Tiaki, Tiaki, Maman Ali Kambo, Yango to Monaki, Ye Oyo Aza problème. Ye Kaka Ye, Ye Mutu a Bengisi. Ye mutu ache mama na likambuto ba terme de référence malunga ezate. Lelo lisusu papa journaliste concertation consultation dialogue na ebi kombo nini bezo benga mapenza penza te basusu bazolo ba dialogue basusu bazolo ba consultation na mitune bele biano bizalite ezali dialogue concertation consultation Ezali masolo ya mutu moko 90 millions de congolais ndenge tozali bakoyamba biso grande formation mesure grande en quoi nani bakotika nani bakobenga oza komona ke basusu bakosolola na bangote bao wana siko bakozala exclu. Alors, lo lenge wo yo masolo yo mako salama. Soko masalami malamute, mako bote la biso lisusu, kwoko so mususu. Zako mwona. Na yebite, pamba te, ezanga kolobawa boye, me, papa journaliste. Na se rappele, pe bozako yeba, concertation moko e salamaka. Président Martin Fayulu alobaki to kende te pondenge basaleli yango programme yango eza malunga te to kende ke te programme yango esalami bakoti basilisi babimi epesi eloko te et avant masolomana kokanaki na après masolomana za komona eloko nga na za kobanga lelo yo ke Félix Tshisekedi azokota na masolo. Mais bobangi bwanga bozali te avant masolo talandenge mboke yali. Talandenge politique ya mboke za kokene. Sima ya kosolo la. Azobanga te to continue na lolenge yango moko union sacrée. Ngai na zana carte na ngai ya union sacrée ndenge na zoloba na bangi koloba yango te na koluka yango na archive na ngai na kolakiswa yango mbala si. Alors, union sacrée si ezala na mboka oyo ezala. Awa toza koloba mboka yango ebongi toza kaka kotepa kotatabana. Union sacrée ba vestige nango ba comment dire ba biloko yesalamaka na tango ya union sacrée moko na kotanga kombo boyebi Fonus, parti politique Fonus. Botou na raté Fonus, c'est l'ingi kolobanine.
tango union sacrée salami na tango wana ya papa Etienne Tshisekedi na ba politicien minene mususu ya tango wana ba sali union sacrée et ba jeune bazalaki ba jeune pe bazalaki ebele lelo bozo mona bango ba komi ba tata mais bazalaki ba jeune bazalaki lokola fer de lance ya union sacrée nde bazalaki ba force novatrice de l'union sacrée Fonus en sigle tango tango wana eleki bazalaki o bakokaki ko sala et lelo toza komona Fonus et koma parti politique mais bandaki force novatrice ya union sacrée zalaki force ya union sacrée lelo ndenge union sacrée mususu eza ko salama ba jeune o baza jeune lelo yo ba ko sala pe moi ali ya bango lingomba o pe biso ba force ya union sacrée biso yeyo e salamaka lelo ezo salama tout ça pour arriver à quoi ngana sengi toto samobeko likonzi mobeko likonzi epesi alima ya kotambwisa mboka mboka isengeli etambola kolandisa mana constitution na mibeko ya mboka mwana mboka Martin Fayulu Madidi président élu asi alobaki na biso na ndenge oyo mboka eza kokende ba election maponomi masalami malamu te tozonga noki noki epai ya peuple pambate peuple nde souverain primaire peuple nde kolo mboka peuple a pona ba institution ya mboka président de la république parlement nene assemblée nationale sénat ti na ba élection locale salama wana peuple a yebi ke batu na poni bango yo batu wana peuple ya yebi yebi nani nani zaba mutu zaba valeur e mboka ekotambwisama malamu lolenge loye masolo consultation concertation tozaka ka lokola courant point po esalamaki lelo susu ezo sala bon peut-être mbalo yo ekozala ndenge mususu tango bakopesa penza penza programme na suki wana être motuna ya mibale oyo toko chité nango ezali ete masolo oyo mokonzi ya mboka kobengisa est-ce que kosuka na partage ya pouvoir soki bako partager pouvoir est-ce que légitimité na ye ekozala lisusu na miso ya population congolaise parce que tango ya ko partager pouvoir c'est-à-dire tokomi na pouvoir ya coalition otuna moyo mozama tata monsieur le journaliste olobi légitimité légitimité bazwaka yango epai ya peuple to ezwamaka na bamasolo za komona déjà base soko esa penza malonga te eza lokola ndako ndako etongami na fondation ya makasi te to etongami likolo ya zelo suka suka mwa mopepe moke koko kwesa yango légitimité ewutaka kaka na peuple nazongeli plan de sortie de crise ya mwana mboka Martin Fayulu eza simple wana peza ra dialogue mais forme mususu mais ouais sortie de crise na ye a lobby élection bon élection eza dialogue te ezali peuple azakotia bakonzi kolandisa mana mibeko loi sur la CENI, loi sur les élections, donc loi électorale. Président Fayulu alobi faut kota la loi sur la CENI. Ma kambo e sengeli ko bongisa, ko changer, ba changer. Bato e sengeli ba lungwa. Poto tia ba susu, ba tia loko la nanga. Ako zonga lisu te, pona ko konza makma ponomi yoyo mazali ko ya te. Ye ya sa sali za komona loi électorale faut ko tala ba article o eza ko pesa passe ye longwa tour élection e neti ya ba président ezalaka tour moko te po wana e ko mema biso na
Mutu azwaki ata 5% lokola leki baninga yende ya konza mboka moni ke ezo pesa malamu te. Alors sorti de crise ya malonga ezali nde oyo président élu Martin Fayulu Madidi apesi biso apesi alima yango nde malamu. Masolo eza mabete masolo ekota le mususu ekoki ko mema biso na malamu me po na ngai esengeli kaka to kende na plan de sortie de crise eza mukuse eza pe direct zongi à la base nde peuple kolomboka souverain primaire. Merci maître to kabwana motuna oya mukuse bino sikoyo bokosala ndenge nini po bo imposer plan ya président Martin Fayulu ekoza lolenge nini pour vous mettre barrage na oyo bango bazo bongisa to moi déjà FCC ba ko babi ba ko yati na masolo ya mokonzi ya mboka ba okota te osanga na FCC. Ah papa journaliste bozaka na mituna penza ya matata biso to zali lamuka parti politique na biso na Martin Fayulu Madidi zali engagement pour la citoyenneté SID. Président Martin Fayulu Madidi azali na kati ya opposition kutute azali na résistance po tondima makambu oyo nyonso yo te maponomi masalami malamu te masalama malamu te na français tolobi des élections chaotiques. Faut ko bandela eloko tango salami mabe mala moko bandela yango ko bandela ce n'est pas la mer à boire. Alors FCC ezali ngomba bino moko boyebi autorité morale nango azali etambola maka etambwisa maka ko landisa ma na yebite na makambo na bango me biso toza ko tambola ko landisa mana constitution ya mboka alima ya constitution. Alors batu oyo balingi kotambola kolandisama na constitution bango nde baya kosangana na biso totambola kolandisama na alima ya constitution ligne de conduite ya respect des lois le respect des textes respect de la constitution voilà. Alors oyo tuninga soko tokosangana na lingomba songolo lingomba pakala te biso toza na alima na biso. Merci. C'est moi qui vous remercie.